Bonjour. Napesi bino mbote. J'espère que vous allez malamu. Ngai mama Magita Dilwa naza malamu, santé eza malamu. Na yango wana na ye na mokona lelo to solola to lamba te toni to solola. Pamba te ezana ba masolo mususu ezala pe so bo sololi pe ekosalaka malamu. Surtout soki ezoleka penza na monoko o biso moto se comprenaka o to comprena malamu ekosunga moko na biso. Lelo ngai mama Magi na ye poto solola na likambo ya maladi moko o pe ekotungisaka biso kati na société na biso ba africaine mingi ekotungisaka biso pe ekosalaka pasi mingi. Ya solo na kosolola na bino lelo maladie génétique moko o ezali première maladie génétique ya monde mobimba o biso tokomona yango peut-être eloko pamba mais ezali vraiment maladie moko ekosalaka pasi kaka te na mutu o azali kobela yango mais pasi ekosalaka na baboti, pasi ekosalaka na bandeko soki mutu wana paza pe na bana o baza na baleki na ye be bayaya na ye pasi wana ekozwaka libota mobimba. Na yango wana tomoni na kozwa moko ya maladie génétique oyo biso ba africaine mingi tozalaka na yango ezali la drépanocytose. La drépanocytose o biso tokoyebela yango mingi na kombo ya maladie SS. Donc na biso na mboka na biso en Allemagne bakobengaka yango Gisancelle-Krankheit. Donc ezali maladie oyo ezali mingi ya biso ba africain. Ya so na ba mabota tomonaka elobama te. Na Afrique okomona bozana ndeko abelaka yango mais bavandisi bino te bapesa bino basolola na bino ete ezali boye balobaka yango te. Yango tomoni maladi wana ezali ko continuer kino lelo na bana na biso bazobala na ba couple ezali ko continuer mingi pe ezali kosala pasi mingi surtout na Afrique soki ba moyen eza penza te ezali pasi. Na yango wana soki tomoni malamu kati na maladi wana ezali maladi oyo tobengaka SS. Na yango koyoka yango te drépanocytose. Yo ozali na Allemagne ntango mosusu ozali kozela ba expliquer na kombo wana bakoyebisa yo Gisancelle-Krankheit. Okomona okoyeba te eza penza maladi nini mais na ba explication na yango wana balobaka ete mama soki obandi kobota ozali déjà mama. De même oboti na 16 ans, même oboti na 18 ans, oza mama. Il faut toyebaka pona kosungaka bana na biso. Ba maladie wana bato bakomaka ba donateur pona nini. Ezali te ke mutu wana ifo azalaka maladi wana bongo azala na bana wana oyo bakobima maladi ya bongo te. Pamba te toyebanaka te. Mutu musu akoloba nga naza na bien, naza na santé, naza bien. Mais ayebi te ke akozala donatrice be donateur ya maladie moko boye plus tard na futur na ye. Ekoyebanaka te. Maladie wana eza mingi na biso na Afrique pamba te ezalaki di ya ba malaria. Ezali na mutu musu abela wa malaria ebele. Siko ba microbe wana ya malaria ekenda ko se former quelque part ebota mwa infection moko boye. Siko na kati infection wana ebota ebebisa hémoglobine rouge na ye. Siko lokola ebebisa hémoglobine rouge na ye elakisi akomi na maladie moko boye ezali transmissible. Akoki ko transmettre yango na bana na ye. Mais bana na ye pe bakozala pe na maladie te ebani te ba maladie. No elakisi nini? Gène moko tozala nango biso bato. Kati na nzoto na biso tozali na maladi kati na banzoto na biso pe. Okomona na tango wana okoma déjà AS. Donc ozana groupe moko ezali AS ya hémoglobine na yo ezali AS. Eloko wana eza il faut toujours kolinga kokende kosalisaka examen na yo epai ya docteur. Lelo obimi na famille wana ezali bongo mais bozala na mwana moko boye ya moko boye SS akufa na ye. Balobela yango pete eleka bongo. Siko bino bozwi chance bobotami bozali lokola na ba AS moko boye bozana ngo kati na banzoto na bino pamba te bozwi yango epai ya tata na bino. Siko yo yango wana be pa mama na bino oyo a forma déjà mo microbe wana ya AS ezali kati na ye ya maladi wana kati na ye.
na yango wana tokomona ka ete yo koloba nga na belaka na yango te na famille na biso boyeboye mais elobamaka te eloko wana ezalaka lokola tabu na kati ya famille elobamaka te boyebi ke ye moko abanda kobelabela akufa ye moko azalaki na ss akufa mais bavandisa bino te baexplike bino euta wapi pamba te baboti na biso bayebaki yango te tokomona ete na kati ya moto oyo azali as akozala na sante malamu akozala na problème moko te akovivre kitoko aza pete na problème te abelaka pe te mais problème ezali wapi soki lelo azwi mwasi to mpe azwi mobali bango mibale bauti na bafamille wana oyo ezali na ba-as wana bakoli na ba-as wana bazali nango na kati ya nzoto na bango elakso bakutani bango mibale nde bango wana nde babimisaka mwana ya ss oyo azali na drépanocytose sikoyo mpona koyeba yango ekosengaka kaka ntango bolingani sika soki oyebi deja histoire wana ntango bolingani sika koyebisa moninga oyo boza na ye tala biso ozala na problème boye na famille ye mpe omona yebi te me yo oyebi yango nde bokei kosala examen génétique wana batalaka ya bahémoglobine bakotala bino malamu soki bokobimisa bana ya ss soki bokobimisa bana ya ss bakopesa bino conseil ke bobalana te pamba te batata na bamama okoki kolinga bolingo sikoyo olobi ke mobali nanga bolingo toza na bolingo mwasi nango nalingi fianso nalingi ye mais lobi nde moto ekosala bino ete bolingo wana efinikama bolingo wana ebotela bino stress pamba te kobota mwana ya maladi fo bozala na banerf solide kozala na mwana oyo azosouffrir na kati ya ndako fo bozala na banerf solide fo bozala mpenza loki makasi pamba te ekitisaka bolingo okokoka su kosokipe na yo papa te mama mpe kosokipe lisusu na papa te papa mpe okoka su kosokipe na mama te boza toujours fixe na mwana wana surtout soki azali mwana ya liboso ekosalaka ete bolingo na bino ekufa bolingo na bino eavance te bokopesa tort na mwana wana te mais bokomi na stress pamba te ezali maladi moko ezali ya pasi même kaka ss te bamaladi eza ebele oyo tolobela kaka lelo ezali ss na esika wana ntango bayebi soki mwasi oyo aza boye mobali oyo aza boye bokabwana na batata na bamama tolandaka kaka te bolingo pamba te ntango bokokabwana yo kozwa mwasi mosusu ye mpe azwa mobali mosusu bosauve mwana oyo alingaki ya na mokili ya pasi bosauve mwana oyo alingaka ya na mokili oyo ya badouleur ya bapasi ya maladi wana pamba te bino mibale boyebi yango na yango wana baexamen basenga biso baexamen ebele avant ke bobalana pamba te solution mosusu eza te koloba te ke o ngai ebotama te mponga naza nanga boye donc soki bokutani eyaka kaka pa mama ye moko te eyaka mpe kaka pa papa ye moko te eyaka epai ya bato mibale papa na mama bosangisi ba as na bino nde bokomi na ss bana bakobotama ss ezali na ba as mosusu bato mosusu bazalaka faible azala na bafaiblesse mais aza na ye donatrice mais azala na bafaiblesse moko boye elakisi as na ye wana edominaka eza makasi donc mutu ya bongo soki akutani lisusu na as mosusu oyo eza kodomine okokama bana nyonso babotami ss mais na bacontrôle na générique nyonso ezali te kokobota bana nyonso ss mais soki ya bino mibale eza kodomine ozosentir ke ntango ozala jeune operdami makila ozala na problème makila ntango nyonso ou bien donc oza operdami makila ou bien ozalaka na bafaiblesse makasi bato mosusu aza maladi te babelaka bacide folique sikoyo soki bino mibale mwasi na mobali bokutani bato ya bongo bokobota bana nyonso ya ss pamba te ba-as na bino eza kodomine bino eza lokola maladi kati na nzoto na bino mais eza na bato mosusu eza nango normal elakisi yo as na as mwana ya liboso ndenge emarchaka na mwana ya liboso okomona bobota mwana ya liboso akobima aa batata toyeba kosala bacontrôle ya bana na biso na bamama tokenda kosalisa bacontrôle ya bana na biso pamba te bakobala bakobota peut-être pas na yo na libota na yo ebimi te mais toyeba ete wa baafricain mosusu bohérité yango mpa motu moko boye faut kofaire attention mwana ya liboso akobima aa mingi ezalaka bongo oyo ya mibale akobima mwana ya mibale omona bimi as azwi lokola bino baparent akomi na ba-as wana mwana ya misato mpe okomona bimi mpe as sikoyo soko bandi koproduit déjà aa oproduit as oproduit as yebaka 4e ou bien 3e na yo akobima ss donc akozanga te bokozanga te bokotombe na eloko wana loba bosisa kobota avant botombe kaka na aa as bosisi na bino kobota bana mibale mais soki bozwi ya misato akobima eza na baparent oyo bazalaka na as na bango ya makasi
okomona mwana ya liboso abimi AS yeba siko ya mibale mbala moko mona ya mibale mbala moko akobima SS pamba te bozwi déjà bosaute étape ya AA donc makila na bino esaute AA donc omona bokobota mwana ya liboso ya mosusu ya malamu ya mibale ya malamu tolobela ndenge nini ya maladi te mpo bana nyonso baza kaka malamu meme aza maladi bokobota mwana ya liboso ya mosusu AS soki abimi kaka AS omona ya mibale akotombe mingimingi SS sikoyo soki mwana ya liboso mpe makila na bino eza makasi omona mwana ya liboso atombe mbala moko SS ya mibale omona tombe SS mais omona mpe ya misatu akoki kobima AS donc ezali kaka ndenge corps na ya motu ezali kopesela na niveau ya niveau ya kidonateur na obe donatrice na ezali kopesa batata na bamama nakoloba nini esika wana maladi oyo ezali maladi moko ya pasi ezali maladi oyo ezali déformation ya ba hémoglobine rouge efonctionnaka bien te na corps na yo donc ezali maladi ya makila déformation ya hémoglobine rouge na yo eza koproduire bien te yango sikoyo moto esalaka maladi pamba te hémoglobine rouge eprotegeaka biso na maladi ebele na baorgane mpe ebele kati na corps mpona evanda sikoyo yo ntango obotami na ozali lokola hémoglobine rouge oyo ozali kofonctionne te tomoni na kati na biso bato hémoglobine rouge ezalaka na forme ya rond donc 0 boye forme na yango mais soki tomoni hémoglobine oyo ezali ya motu normal maladi te ezalaka rond yango ekopermetaka biso elekaka bien na nzoto na biso elekaka bien ekangamaka te elekaka nango na forme wana ya kitoko sikoyo oyo ya bana ya SS elakisi azali na hémoglobine rouge oyo ezali na mal déformation eza mal déformation ya hémoglobine rouge na yo donc ezali lokola épée na dessinaki yango quelque part comme ça tomoni oyo ya mutu normal hémoglobine normal rouge oyo ezomarche bien yango oyo ezali lokola forme neti etabelenge egumbamaka donc ezali lokola épée ezali na mal déformation yango sikoyo moto esalaka ezali koleka mais lokola ezali rond te elekaka ezoleka na bavene na yo ezoleka kitoko te sikoyo soki ekangami ezoleka susu bien te yango moto esalaka ake kokangama place moko boye nde tomonaka bato wana to mpe bana wana bazalaka na douleur ya makasi eza te douleur peut-être ya motu pasi ou bien nini te bazalaka na douleur ya makasi na mikuwa sikoyo biso mutu pasi libumu pasi eza mais wana sikoyo douleur wana eutaka na mikuwa na mukongo partout pe douleur wana eyaka mbala moko kaka boye moto avandi ebandi koya tomoni bachangeaka yango te forme wana etikalaka bongo eloko nini ya malamu oyo tolobela nanu ke na kati ya bana wana bazalaka na problème ete okomona bapancréas na bango ebebaka bamils na bango na yebi te babengaka ngo bafoi na bango ebombaka mwa biloko ebele pamba te fonctionnement ya makili ezali kotambola malamu te de 0 ti soki epusani moke ti 6 ans ezalaka moment ya risque ya makasi kati na bana pamba te fonctionnement ya corps makambo nyonso ezobota ndenge mosusu ezalaka pasi tomona mwana mosusu akota baosala ye baopération bakolongola ye mils na ye balongoli lokola bafoi na ye balongoli bapancréas balongoli mwa biloko ebele na nzoto na ye sikoyo soki mwana aleki na baopération wana ekosalaka mpe pasi pamba te bamils wana bapancréas wana biloko nyonso bafoi wana yango mte edaka mpe bafonctionnement ya makila ekosalaka ete mwana akomaka na badéformation bamakambo ebele na yango wana biso na Afrique tomonaka ntango nyonso mwana oyo azali na SS soki otalika boye mwana aza na SS mpona nini badéformaka bakomaka misu minene bakomaka libumu na bango esali mwa neti bale boye mpona nini ezali mpona koyeba maladi wana après maladi wana eyebanaka mingi après na Afrique biso awa eyebanaka avant Europe eyebanaka avant pamba te ntango mwana botami batalaka nyonso okoyeba mbala moko lokola bana wana eyebana mbala moko yango edaka bango bakoma na malformation wana te eloko nini esala ete moto akoma na forme wana ke mwana oyo kaka mwana SS papa oyo mama mwana SS ezali pa crise na Afrique le temps ke batrouve yango te mwana wana bazala na bacrise ya minene nzambe azosunga ye omona koli soki te akufi avant pamba te ezali kobebisa biloko ebele kati na ye awa sikoyo ntango
bakotrouva ka yango mbala moko babandi ko attaquer mbala moko ndenge nini okoki kosalela bato mingi oyo bazalaka soki mwana déformé makasi côté mosusu ezali faute ya baboti pamba te aluki kosala recherche te alingi koconsidere koyeba maladi ya nini te biso baafricain tozala soki bakangi mwana maladi oyo bandi kokende kokota bagene banini oui nzambe asungaka mais c'est orienté na oyo bazali kosenga yo. Il y a toujours des séminaires na maladie nyonso na Europe ya nga na lobaka soko luki. Il y a toujours des séminaires ba olakisa bino ndenge nini et avancaka. Na yango wana tomoni ete tango makila wana ezali koleka mingi te ekosalaka douleur. Eloko nini ezali ya kitoko pona o éviter nanu ba douleur à sans compter ba kisi. Eloko nini ezali ya kitoko pona o éviter nanu ba douleur epai ya mwana na yo epai na yo mwana na yo nanu pona ya mukie aza na forme malamu epai ya mwana na yo elakisi mwana na yo il faut azalaka propre il faut mwana wana azalaka soin donc yo mama so za salite pa mwana wana eza passe il faut azalaka soin pamba te bana wana bakufaka mingi problème kozalaka mingi na ba infection microbe moins de microbes soki koti na nzoto na ekofonctionner ndeti ya mutu normalité ekosala pasi ekosala ye pasi ekobebisa pe makambo ebele trop de microbes trop de kobebisa siko forme na ye elakisi mwana fo azalaka propre ntango nyonso kosukola ye de fois sukola na mai ya malili te mai ya moto eau tiède même oza na Afrique mwana mai ya eau tiède il faut asukola sous-vêtement okofanda na yango te journée lelo ti lobi non kaka ndenge alataki na tongo ntango asukoli il faut achanger pamba te bainfection evandaka na se surtout bana basi okende kose soulager bainfection wana ekoki kobotaka mpe mabe ekobotaka badouleur mwana wana il faut amelaka mingi komela mai oza na Afrique tokisa mai sala mpenza bido oka mpona mwana na yo aza kokende klase tela ye mai na molangi na journée il faut mwana wana akokaka au moins 3 litres. Soki azali kokoka 3 litres wana okomona ete ba douleur wana ekozalaka mingi te. Pamba te mai wana ezali ko aider mwana pona ba makila wana ba hémoglobine rouge o eza na forme ya mabe elekaka eza na facilité ya koleka ekangama te. Soki asali 3 heures du temps amelite ba makila wana ezo kangami ekofanda place moko e bandi ko exploser ba douleur. Tokomona ka mingi soki evandi awo komona evimbi. Okomona liboko mwana evimbi pamba te ba makila wana evande komi na place moko boyeke eza place moko elekela makila difficile donc esengeli eleka donc mwana soka azali komela mingi tokomona ete ekosala ye malamu mingi balobi na biso lisusu na kati ya maladi wana esengeli tango yo mama oza na zemi mwana botami lelo fo bokende kosalisa ye épistage ya koyeba soki aza na maladi SB aza nango te ekotombe peut-être avant bobana na bosalaki te mais tango bandi kobota bana oyoki likambo wana te bato basala na bokende kosalisa lelo oyoki yango même ozali kokontinue kobota oza na mwana moko mibale baza bien mais oyebi te soki oza AS il faut osalisa examen wana eko aider te bana wana bazala ebele te maladi wana ezala ebele te na mokili na yango wana ba malformation mosusu ya nzoto na biso ekozalaka bongo tomoni ete ba risiko nango ezali nini oyo kobebaka mingi na nzoto ezali ba rein ezali ba biloko ebele ekobebaka balobi na biso ete il faut tomeka to respecter ngai na yo esengeli to respecter ba contrôle ya ba docteur chaque 3 mois mama il faut kendaka na urine masuba ya mwana na yo kokende kotika ngo pa docteur il faut oluka clinique oyo ezali kosokipe na makambo kaka ya bana SS ya bamakila bato ba cancer banini il faut oluka yango après soki oluki yango tuna bango soki bazalaka na ba groupe te ba groupe muso ezali bakutanaka une fois na année bokomona bana nyonso na bake kokutana eko edaka mingi mpona oyekola yo mwana na waza na 5 ans mais oza na mama moko aza na mwana ya 10 ans 20 ans akolakisa yo mpe mayele mosusu ezali na ba groupe wana bana mosusu bayaka o bazali na maladi wana ba mikolo bapesaka pe ngaso na yoka pasi nasalaka boye eko aider yo mama pona omeka kozwa pe mayele wana soki mwana aza na douleur na kosala nini ke okimaka na hôpital okendaka na hôpital mama esengeli ozala makasi batata mingi bazala penza mwa faible po bokotisi eloko mona kati ya ndako bokokoma misusu azoki pepe mwasi yango te tata mosusu akozwa mwasi mosusu libanda
mais azomona ayeba te ki malade wana eza ya bino mibale. Mais yo mama il faut ozala makasi. Pamba te ekozala kaka ekozala malamu te mwana ntango nyonso aza na badouleur so omela mingi to bozala na badouleur ebele. Sikoyo oza na mwana moko to oza na bana mibale yo bana okeka na hôpital sikoyo wana abotikala kaka abana kotikala kaka batu abana eza malamu te. Il faut kobundela mpona bango mibale. Le temps que te soki ayoka douleur na opesa eloko boye na osala boye ase kameli mingi te. Pe il faut koyeba kotalaka mwana na yo. Bana mosusu ekolakisaka na miso komona miso ne komi jaune. Il faut yeba déjà ke mwana oyo na ameli mingi te. Bapekisi biso sport te. Mwana akoki kosala sport. Eza te ke yoka mwana ngaza maladi oke na ekole te akoki kosala sport te. Non non. Mwana akoki kosala sport. Faut kotika mwana asala makambo mosusu. Kaka nde ba sport ni neti bali akoma joueur eza difficile. Pamba te bazali na organe mosusu par rapport na biso bazali na fonctionnement ya corps mosusu par rapport ya mutu aza na maladi wana te. Et l'axis sport akoma lokwa nani akoma lokwa joueur ko simba te. Ba nini moko makasi eza makasi non, mais sport na yeke akei ko beta mwa bali na ba camarades eza normal. Akei ndeti ko kima mwa mbangu mukie na ba camarades eza normal. Mais esengeli yo mama il faut toujours otalaka ye. Il faut kovandisa mwana expliquer mwana maladi nini naza nango. Et l'action kazo ke na osa sport même na école, il faut ayeba limite na ye. Akoki koleka limite na ye te. Soki amani komona ete akomi faible, faut ayebisa madame kenga ina komi faible. Mama esengeli okende na école ya mwana. O expliquer déjà que mwana nanga belaka maladi oyo batalaka. Pas bato mona sport ba pesa mwana 6 pour asala te. Mais nzo aneza posa eza mwana te. Il faut okende kuna. Soki okei o expliquer bango. Nani professeur ya sport akoyeba ke mwana oyo siko alembi. Donc soki azosa sport muke il faut ake komela mai. Na école na nini ope ezali bongo. Soki azosala muke il faut akende komela mai. Na yango wana ngai na yo to yebaka ntango nyonso ndenge nini ya kobongisa mpona mwana. Ndenge nini ya kosalaka mpona bana faut koveye. Na kati ya classe bana bakotaka bosa 3 4 du temps baza na droit komelaka te ya solo ba mama video oyo kokemulai pomba te za likambo ya explication bamelaka pamba te siko tango azali komela pamba te akoyoka pe ba douleur après pa oza fatigué akosu ko se orienter te ponzo te bandi ko lemba akoza na forme mo fatia boye na ban asala soki ndenge nini. Il faut osolola na madame na ye na mesene ya école ke mwana nanga esengeli amelaka mai. Soki madame ya malamu pe ako aider yo akokoma ko pesa makanisi akepe mena FC mela mai. Donc eko aider ye. Bana wana bazalaka na ba carte. Tango zo ke na hôpital il faut ko senga carte. Carte wana laksi awa na kozalongo na saki na ye na carte ne ya maladi na nini faut za na porte-monnaie. Soki lelo asali crise na nzela ba juillet le temps ke baba ndako luka nini batalaka. Aza muta maladi bo ko memi mbala moko place boye. Ezali très nécessaire. Ba dossier ya mwana okoti na mwana wana hôpital obimi na ye o basali ba examen il faut koza na farde nyonso otia na kati pamba to soki likambe kwei okotombola ka farde wana okenango bakoyeba basala ye nini basalaka nini azana nini na nzoto po eza na bana mosusu aza na appareil na kati ya nzoto ezali appareil wana ezali ke soki basala ngo libela mpona bana mosusu po ozwa ye makila ezaka passe batie déjà appareil na kati ya nzoto donc so bamoni mpona makila babendi ka mbala moko pamba te basala transfusion ya makila bamusu bana musu bazwaka 3 mois basali ye pamba te aza repère de makila ebele to bano bazaba basala ba déjà ba opération ebele omona repère de makila ebele ba bana kosalela yango balobi na biso lisusu kuna ezali ete foko kendaka na hôpital chaque 6 mois lisusu ezali nini kosasa masuba ya mwana chaque 3 mois au chaque 6 mois faut que na hôpital yo mo faut rappeler ba docteur na posa ya nini ya rendez-vous pona nini ezali na examen moko basalaka pona batu o bazali na SS peut-être en Afrique ezana no avancé te mais en Europe ezali pe avancé dia ba séminaire o peut-être ok pa mama mo bazana ngo ok ko accompagner mutu na hôpital azana ngo pamba te ngala sala pe musala wana ko accompagner pe batu siko ezali appareil wana ezali bakotalaka na mutu ya mutu pona kotala ndeti signe ya AVC pamba te maladi wana ekosalisaka pe AVC na ndenge nini na kati na ndako okoyeba so mwana yoka mutu pasi mingi awa kaka ou bien misu na yala muki mama nazo mwana lelo mwa mulili mwa boye il faut ko kena mwana na hôpital to mona bana mso mwana muki asalaki AVC peut-être pas akina maladi wana eyeba na kite peut-être na Afrique po awe koyeba na kaka
siko soko moni signe wana mwana na za malade ba signe ne bandi na ka vertige makasi misu mulili mutu passe na kati comme si il faut que ne mbala moko na hôpital bandeko esala nga pasi kino lelo na yebaka jeune fille moko mwana moko ya kitoko na loba ville te ya kitoko ti lelo image na ye kobunga nga na elongite mwana wana asala crise wana na kati ya église na bango na groupe de prière na ebite mama na ya lobaka obi bandeko na manda lobe yeba na kate asali crise na kati ya groupe de prière batata na ba mama bango babandi prière ba délivrance babandi ko sambela pona ye bazo lekisa ye tai puta mwana na sala ki crise wana ya AVC ya ezaki di ya maladie wana mwana ya kitoko je crois ba 18 ans comme ça ba 19 ans soko tali mwana ko ndima même pas na maladie wana mais tellement basambeli e ko sala pasi mwana wana temps elekaki leta batombola ye bakenene batie su na voiture kaka ya bango bakena ememeli bakomi kuna makile koti déjà na cerveau ezaki trop tard mwana na ya mwasi atika biso akufa esala ngai pasi koyoka lisolo ya bongo esala nga pasi kaka na Europe na yango wana towelelaka te mutu akoyi ozoluka ba délivrance kosambela après bengana no bato wana bongo kobanda kosambela peut-être alingaka abika na ye donc ezali na appareil wana basala yango une fois na année bakosalaka yango mpona batalaka niveau ya nerf na yo soki ekokwetisa yo na maladi wana te donc soki ezali bakoyeba déjà tomeka koede yango wana hôpital bakimaka yango te il faut kokende okutani na mama moko boye mama wana mpe aza na mwana wana aza na maladi lokola yo sala connaissance na mama wana ekoede yo na papa wana mpe ekoede yo mpona mwana na yo azala malamu yo mpe ozala malamu na kati ya ndako na yango wana maladi mosusu toyokela yango soni neti ss toyokela yango soni non famille mosusu bakolinga koaccepte mwasi ya ss te ezali mabe pamba soki mwana na bino mo mpe na libota-botami na yango bokosuka ndenge nini donc babala te donc soki mwana ss akutani na mobali oyo aza normal mwasi ya ss akutani na mobali ya ss akutani na mwasi aza normal botika bango babalana pamba te kuna ezali ke mobali aza na ye as te mwasi moto aza na ss mais mobali soki aza na ye na groupe normal aa bakobota mwana ya maladi te peut-être bakobota as mwasi pe soki aza na ye na aza ss mais akutani mobali akutani pe na mwasi oyo aza ss mais ye aza na ye aa bakobota bana ya ss te bakobota bana oyo baza aa ba as pe kobima mais eza maladi te batata topesa bandeko na biso ya basi oyo baza na maladi oyo chance topesa pe bandeko ya mibali oyo baza na maladi oyo chance bino bokomona ndeko mobali azwi mwasi waza na maladi wana botelemeli yango eza malamu te bokende nde kosala baexamen bakokabwana kaka soki bazali na problème wana ya solo video ya solo okende mulai pamba te naza docteur te boyebi kaka tozali koluka mpona koexplike na yango na kati ya maladi oyo mutu mosusu akoloba bana ss babikaka te ya solo médecine ezali koavance bana ss babikaka donc ezali na examen moko oyo bakosalaka babenga yango greffe de moelle na greffe de moelle wana basalaka yango ndenge nini na bamboka ebele no ekomi te pamba te ezali pasi na mboka mosusu basala yango te soki moto aza sante malamu balobi ke aza na ye bien donc elakisi bakosala te mpo ezalaka chere ezali kekende kozwa information esika nyonso yo okendaka ezali ete okozala na moto oyo akozala donateur elakisi tata na mama bazalaka na 50% ya chance bapesi mwana wana abiki akomi lokola koproduire bahémoglobine ya normaux donc ekozala susu ya maladi te bino mibale boza na 50% baparent boza na 50% ya chance mpo eréussir mais esimbaka baleki oyo babotami mama moko tata moko eza te ke oyo demi frère oni te oyo babotami mama moko tata moko na bango so basali baexamen akokobima mpe donateur donc baparent bakotala mosu omona esimbi te eza kaka te bino nyonso mosu omona esimbi te mosu esimbi na bana oyo boboti moko soki abimi ke baforme donc fonctionnement ya nzoto na ye na oyo ya ndeko na aza malade eza presque ndenge moko donc akoki kospenden donc akoki babenga kospenden donc kopesa yango wana sikoyo bakozwa sikoyo mwana wana nde bakosala babendaka eza makila donc na expliquer on nyonso te mpona boyi na expliquer par erreur mpona docteur te mais babendaka yango nde tomoni batiaka yango na mwana oyo azali na maladi bazwi ya mwana ya malamu mbe tata ya malamu mbe mama ya malamu batiango na mwana oyo azali maladi ekei koboma banini wana oyo ebotaka bahémoglobine ya mabe abandi koproduire bahémoglobine ya malamu akomi na groupe lokola ya ndeko na ye to mpe ya papa
donc soki papa aza AS et simbi mwana na komi mbala moko ASSS elongo abandi ko produire nini ya malamu pamba te nzoto eza malamu mais production kaka hémoglobine rouge yango te comme ça maladie yango wana sikoyo mwana na peso kaza apesi pa ndeko na ye elakisi akomi donc nzela ya guérison ezali ezaka likambuke soki okuti bayebi soki mwana za maladi kende kuna pe bakopesa o conseil bayebi soki mwana na azokola malamu ba fonctionnement ya corps na eza malamu tutu eza malamu okipaka ye malamu aliaka bien ngombe salelaka ye mwa ngombe ba légume mai nde ezala ebele balobi te kopesa mwana jita amelaka mais mai nde ezalaka ebele bate banini il faut toujours kopesa mwana na butu alali okomona ozopesa ye pe mwa mai soki alamuki ne pa ope komela mai na yango wana ngai na yo tosali 30 minutes eza déjà ebele mais naza na choix te nengaki nasala yango mpona ye ede mama moko baza na ngambu tata moko baza na ngambu toyeba ete maladi ezali kobalana ezali malamu mais kobota mwana moko akota kati na bino aza na maladi ekosala bino pase ekoboma nango bolingo boza nango ebomaka po ekopesa bino stress boasu na temps na bino moko te ozokota hôpital tellement ebele ozokoka kosokipe lisu na yo moko te okomi tout le temps na baproblème mais eloko nyonso toko eyeli yo eloko nyonso tobosana te nzambe kobosana nzambe te nyonso ezali kozwa kobosana nzambe te ezali na bakisi na kala bakisi ezalaka te bando opesa bakisi ya douleur oyo bandeki kosala eloko te trop de douleur ta mwana nazoka ba douleur akobenda na komona miso ko ya minene libumu ko ya minene ya munene donc mona ba déformaka pona trop de douleur yo mo so tika malade mona mwa elongi no changer mukie pamba te douleur ekobebisaka elongi ekobebisaka forme ya nzoto na yango wana pona ko éviter ba douleur wana ba mene ko pesa liboso ba kisi o ezalaki hydrater so na bosani te kisi wana ba mene ko pesa ngo mingi batalaki yango ba pesa ngo batu ya cancer tango ba meki yango na batu ya SS ba moni ete ezali ko produire ba hémoglobine bien ne ba mene ko pesa wana mais siko lelo ekoma ba kisi ebele okoki komela Syria okoki komela Ziklos ezali ba kisi oyo ezali ko permettre yo ozala na ba douleur mingi te ezali ko permettre yo ozala na courage na nzoto ezali ko permettre yo ba hémoglobine na marchaka moins bien po ezala na ba douleur ozala na ba douleur ebele te na kati ya nzoto na yango wana batata na bamama oyo baza na baproblème oyo ntango bapesi yo kisi pa docteur mela kolanda te moto aloba na o tokisa kaka ngai sala kaka boye osala boye kosimba non mela tomoni bandeko mingi bakufa bagene na Afrique mingi bakufa mingi omonaka moto apusani moto akufi apusani akufi pamba te koyoka melaka soki oza na kisi okomi na mboka oyo epesameli yo ete kisi ezali mela kisi ya maladi nyonso bapesi oyo oza nango na nzoto na yango wana nyonso wana tobosana nzambe te oyo peut-être nazalaki nango na boyebi ka moke yango nameki koexplike nde ka nalobi ete naza na ngai mutu ya naza na ngai docteur te donc ezali maladi oyo ezali héréditaire donc tozwaka yango na banzoto ya bato bana na biso ba jeune fille tango mama abeteli lisolo ya bongo kende kosalisa eza tiki mobali oyo alingaka mingi soki na kosalaka nsima non eza malamu te balobi teke bana na baza mabe me balobi tosala tu mpona maladi wana ezala te na biso baafricain pamba te meme na bahôpital balobela yango me bino boye ndenge nini ozomona ezali malamu te ntango boboti mwana ya liboso ya SS soki bokei pa docteur asali bino ba contrôle bien ayebisi bino ke boza nango ya makasi boko continuer SS bokabwana eza normal pamba te yo lingi bana epa lingi bana so bolingi bana te bobota su te aloba bino bokabwana po boko continuer kobota bango donc ou bien bolingi te ezali ke chaque zemi soki ozwi zemi na yo basalaka pe examen wana ya pasi nde yango wana bakosala examen wana babenga yango na badépistage wana basala yango so basali yango bakokende kotala mwana wana na kati soki aza ndenge nini ntango bakotala mwana wana na kati soki aza ndenge bayebi soki mwana oyo akobotama SS po elakisaka sikoyo bakoyebiso nini longola po solution ezala te po mwana liboso ya SS ezalaki olongola yango mpona obota su ya mibale te po eza pasi eza mpe kaka mabe ou bien bakei kokuta ke mwana wana aza na ye bien mais eloko wana bakotisaka ezalaka na nini mingi ekendaka mpe kosala ete mwana na pa botama na déformation ya mutu donc nyonso eza ba risque yango wana dès le début ntango bolingani salisa
examen na yo salisa examen mama jeune fille ozali kotambola oza na posa kobala oza na posa nini kende kosala déjà examen otambolaka nango ozalaka nango po aye bolingo ekotaka epesaka bato mayele mosusu yango wana kaka nga nalingi naloba ezali na badocteur ezali na bavideo oyo moto alingi boyeba mpenza mingi meka kolanda neti baconseil ya badocteur mpona oyeba ndenge nini ya kosalela ya solo moyen akende na video ya 40 minutes eza te nde na kati awa na mwa boyebi oyo topartage mingi na biso nyonso topartage bavideo mpona esunga bandeko mosusu tozali kosolola na monoko na biso explication ya monoko na biso ntango mosusu okenda na hôpital okomprenaka bien te ntango mosusu okenda na balobi toza mayele te mais français ya badocteur ezala ndenge mosusu ntango mosusu okendaka allemand ya badocteur ezala ndenge mosusu anglais ya badocteur ezala ndenge mosusu mais na monoko na biso na lingala na biso ya solo tokozanga te komemaka bavideo yango makambo ebele mpona esunga biso napesi bino mbote nasali bino nyonso nzambe abatela bino apesa kimia kati na mabota na bino tomonani lisusu na bavideo oyo ekoya au revoir.